bine banso bozuri baku ya kolanda Canal Congo Television mingi penzana ntere ya lokole ya Congo nsango ya lokote ya Lingala mbote pe matondo mingi bipai biso bozuri baku ya kolanda biso utakinchasa engumba mokonzi ekolo Congo Democratique lokole ya Congo nsango ya lokote ya Lingala mokolo maloto fungoli yango pona koyebisa na bino te mibu misato mikoki bongo mokolo malelo utamwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azwaki bongo makoki ya kofanda na ngbende ya kokamba ekolo Congo Democratique esere makawana omokolo mwantukumbe na mine sanza ya yambo ya mobu ya koto mibale na zombe na libwa uta Kinshasa engumba mokonzi ekolo Congo journal télévisé lokole ya Congo tulingi kolakisa na bino pe komanyo na ntina ya likambo lyango tulande yango na lisungi ya mwana mboka Fabrice Mbudi Kanzenza. Sanza ya yambo mokolo mwantukumbe na mine mobu ya koto mibale na zombe na libwa kino lelo ekoki bongo mibu misato utatata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azwaki makoki ya kofanda na ngbende ya kokamba ekolo Congo. Mokolo yango molulu ya kafuka fesalemaki na palais de la nation liboso ya bato ndenge na ndenge naboye Joseph Kabila Kabonge mokambi wa kala atikaki ngbende ya kokamba ekolo o maboko ya Félix Tshisekedi Tshilombo yango nsima ya kokamba ekolo mibu zomi na mwambe. Uta mokolo mona ekolo Congo Démocratique ezomaki na maboko ya mwana mboka ya solo Fachi Beton moto ya bato ebele tate ya motema monene Félix Tshisekedi Tshilombo asembolaki maboko maye mpo ya kosala na bato banso na ntina te ekolo Congo Démocratique ekende soko liboso talantina mibu mibale mobimba tata mokonzi wa ekolo Fachi Beton mokwa ntombolo asanganaki longola bandeko ya FCC nzokande nziete ate umeli kati na mai ekokoma ngando te bandeko ya FCC balakisaki bizaleli na bango ya kozanga botosi pe limemia epai ya tata mokonzi wa ekolo Fachi de Nazareth bala likokufa mpe Félix Tshisekedi akosala union sacrée de la nation wapi akosangana elongo na bana mboka ya solo pona kotombola Congo nsima ya mobimu sato nini tokoki kosimba na bokonzi ya Félix Tshisekedi. Félix Tshisekedi Tshilombo azongisi na mitema ya bana mboka esengo ya kolinga Congo na mibu misato tata mokonzi wa ekolo atomboli mpe azongisi lokumu ya ekolo o molongo mobimba apesi na bana mboka makoki ya koloba polele mposa na bango abimisi bana boloko bato baye leta moyini ya peuple leta moloki leta mobomi ya kangaka na mibu misato Fachi Beton mokwa ntombolo atongi baso de mouton pona kosunga bana ya Kinshasa te batambola na kimia na nzela na mibu misato kelasi ya bana ya nse ekomi ya ofele nyonso oyo elakisi polele te mwana ya Dr Etienne Tshisekedi wa Mulumba azalaki na makanisi kitoko mpona ekolo na ye Congo Démocratique atako badongolo miso bazali kobundisa ye kasi Fachi Beton mokwa ntombolo atelemi nkui pe mopepe ya sika ebandi kopepa netande mobimba ya ekolo Congo Démocratique lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana abengami na nkombo ya Patilendo azali moko ya balobeli ya bana mboka to mpe avoka mwana mboka ona mokolo mwa lelo atelemaki mpe akendaki liboso ya bazuzi mpo ya kotika nkasi ya mikandani ya ye likolo ya makambo ya nsoni makambo ya mawa mpe ya pasi na ya makombelaki ye utoposeleki awa na ngumba mokonzi Kinshasa. Maître Patilendo azalaki mokolo mwa lelo liboso ya bazuzi lokolo ya Congo ezalaki esika yango na lisungi ya mwana mboka Dedi Mujinga Tshipamba oya tondolo libiso bole wansango tolanda awutaki kotika plainte na ye lelo moko mwa tuku mibale na minei sanza ya yambo ya mobu koto mibale na tuku mibale na mibale na auditorat général ya FARDC uta commune ya Gombe
mpona makambo mayema komelaki ye mikolo mileki oyo bakoselaki makambo mpo ya kobebisa lokumu na ye nani mwana mboka Paty Joseph Lendo moko ya bametre avocat to mpe balobeli ya bana mboka talaka te lelo oyo ezalaki opesi mambo ya boyi boko balobeli ekolo Congo démocratique to mpe baavocat batondaki meke mpo ya kotia moko na bango maboko oyo bakoselaki makambo mikolo mileki na auditorat général ya FARDC nde na nsima boko baavocat bazalaki na elongo babetaki lokole na koloba boye mpona soutenir action na biso na justice ya moninga na biso collègues, condisciples de promotion et puis confrères avocats oyo azaki victime ya makambo bolandaki na bilili ya ba télévision na ba vidéo qui a été présenté comme un petit voyou, comme un koulouna traité d'un escroc. Son honneur et sa dignité ont été souillés. Si kawa lokwa to moni ke ba bebisi lokumu na ye biso to lobite bato wana basali musala wana to kotika bango bongo te biso foto kenye pa bazusi basamisa bango po soit bapesa bango etumbu oyo esengeli kopesa bango basala makasi mpo babima na nzela wana biso tomemi bango nzoka nde ye moko mwana mboka Paty Lendo azangaki maloba te tala ndenge abakisaki tolimbisa bayini na biso tozala na elikia ete bosolo ekotikala kaka bosolo eloko moko kobongwana eza te tokozala kaka makasi na mboka mpe tokokende kaka liboso Congo central eza mabele na biso tokotikela baunité baya kosala n'importe quoi na mabele wana et pour ça nous sommes encore forts de le dire tout. bosengeli koyeba te plainte yango ezali mpona kosamba elongo na bagénéraux babale général Sylvano Kasongo mpe général Ilondo lokole ya Congo dakisa ya mbongwana Tolo kana sengo susu bandeko balandi mingi penza omongela mekolo na ngambo ya Ituri kuna bosengeli koyeba te bana mboka bazamela tene ena ya ekolo Congo démocratique bazali penza komono mpasi na mboka bengabe na nkombo te mumu kinyonga bana mboka bazwaki bongoli kama ya liwa na ndele ya badongolo miso baye basaelaki bango makambo ya mpasi mpe ya mawa lokole ya Congo tomeki koloba lelo na tina ya likambo yango tolande yango na bilili biye. République démocratique du Congo, mboka ya Patrice Emery Lumumba, mboka ya Mobutu Sese Seko, lelo ekoma mboka ya kotanga bibembe na misapi mokolo na mokolo. Liwa ya bana Congo démocratique, ekoma lokole bembe ya soso ezanga matanga. Tozali awa na mboka mumu kokonyangi, mboka yango ezami na territoire ya Homa na Ituri, na ntaka ya kilometre zomi na Bunia. Lisanga ya batomboke bengami FPIC ilongona bae lisanga Kodeko babomaki bato motango zomi na moko lokola kaka bilili bizali kolakisa kati na bato bae babomaki ebele bazalaki ya lisanga ya Renouveau Charismatique bae bazalaki kosala mosala ya kopanda sango malamu ya bokonzi ya Nzambe engebele na maloba ya mokambi ya mboka Baboa Bokowe badongolo miso yango bazokisaki lisusu bato zomi mpe batumbi ndako ebele na boye administrateur ya soda komaki na esika yango mpo ya koluka koyeba ndenge nini makambo yango masalemaki epai esusu na territoire ya Jugu badongolo miso yango bakomaki na esika eyeba na mboka bazalaki kotimula makele esika yango ebengami terrain minier mabanga mpe babomi bato motoba kati na bato baye babomaki basi bazalaki banei kolandisama na leta tolia mokambi ya mboka Mambisa ye atalisi te ezali bongo mbala ya yambo uta Mobutu zaya na yango ebandi te makambo ya lolenge loyema koka kosalema makambo yango bandeko ya lisange bengami task force baye bazali kosolola na masanga ya bato basimba mandoki te baleka na kozongisa kimia na etando mobimba yetuka na bango basepeli na yango soki mokete Talantina uta mokolo maposo moleki mapinga mekolo Congo démocratique mazali kopupola bisika badongolo miso yango bazwami na masasi na ntina te kimia ya solo ekoka kozonga kati na mboka ezali makambo mazali koleka mpe kosalema ya solo mpenza o mabelo na ekolo Congo démocratique
tozonga ngumba mokonze Kinshasa mingi penza la commune ya Ngaliema na quartier Joli Park kuna bosengeri koyeba te balabala egboka ezali penza malamu te makoki ya koleka na balabala ena boy esengeli ezali te pe esika ye bana mboka bandaki bongo kozwa mai ya komela ezali pe lisusu malamu te lokolo ya Kongo kitaki esika ena pe tomekaki kosola boko bana mboka to kabango ndenge balobaki moko simana mosusu na lisongi ya mwana mboka Dedi Mujinga Chipamba. Tozali awa na balabala egboka oyo ezwami na quartier Joli Park uta commune ya Ngaliema. Kamera na biso ekitaki na quartier oyo kotala ndenge balabala oyo ezwami. Elongo na mwana mboka Deki Mpatu Zeiko tomona kite nzela ezali ya kobeba makasi lokola kaka bilili bizali kolakisa. Libenga ya monene to pe erosion esalema awa. Pe epesaka mpasi makasi na bafandi ya quartier oyo mpona koleka. Bobele na quartier yango forage oyo ebandaki kosunga bato mpona kopesa bango mai yango pe ebeba. Bato bakoma na mikakatano ya makasi penza mpona kozwa mai ya peto. Na boye tango bana ya quartier oyo mingi penza ya balabala egboka bamonaki kamera na biso moko nsima na mosusu bakangaki monoko te yoka ndenge balobaki. Mai oyo lokweza tolinga mtabo ngisela biso ngweza ya die. Po mai oyo eboka mubimba o place nyonso. Na batu ya Kanchat, na batu o ya Prince bakita kama. Toza posa batu ya biso batiyo bien, apoba matisa biso mwa niveau, mai koma pe aswa penza batu so batoka ka puto mela rango. Pengi penza e mata bien, place o penza mata bien, ba mai wala bateka se kota te eza vraiment kitoko. Mai oyo ezobikisa population ebele. Paso tozo mona na banzela na bamaya komela ta tozo na poso ya kotia balie moko bakanalize wana po mai salite nyonso salite nyonso ezouta kuna ezokotawa soki mbula betia okita ta na mai Nzokande mwana mboka Deki Mpatu Zeiko ye pe abakisaki na koloba ete so koti boye pe obimi on la technap des équipes toujours donc toujours vraiment mon panzo biso tout quartier na biso na sima bazali zamba ba chevaux peut-être au sara na 14 bilenge donc c'est on langai pour la remona sous quartier boye mais to yenza ma rosunga et si ko to botama to notama to sakanaka to sungana pour que quartier na biso ke liboso vraiment tokanisi te maloba ya bandeko ya quartier Joli Park mingi penza ya balabala egboka yekoleka lokola mai na mokongo ya libata te. Bakonzi ngumba mokonze Kinshasa bakosala maso pona kobongisa pona kosunga bandeko bafandi neteni oyo ya ngumba mokonze Kinshasa. Lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana. Totika neno komuni ya Ngaliema bandeko balandi toleka na komuni ya Kisenso kuna bosengeli koyeba te mabenga to pe erosion ezeli bongo kotungisa bafandi ya quartier Mbuku pe Libération lokolo ya Kongo ekitaki epai ena pe tokutanaki na boko bana mboka bamekaki koyebisa biso mpona nini mabele ezeli kobukana pe ezeli kopesa pokoso na bafandi etele ena ya ngumba mokonze Kinshasa te batambola bo esengeli Olivier Longango Bikela azalaki na banko longo tolanda bole bansango. Kisenso ezali moko ya ba commune ya ngumba mokonze Kinshasa. Kamera na biso ekomaki kuna mingi penza na quartier Mbuku pe Libération. Likambo ya mpasi ezali te ezali na esika yoko wapi mabele ezali ya kobukana na ndenge ya kosakana te. Erosion yango ekaboli bongo quartier Mbuku pe Libération na commune ya Kisenso. Bana mboka baeto kutanaki na bango bayebisaki na biso te ezalaki na société moko oyo yaki kosala misala ya nzela kasi misala yango esila te basundula yango pe lelo oyo ekomesili benga oyo na lolenge bozali komono na boye tulanda bango ndenge balobaki. Ami eza bato bayaki kozwa ba mesure ba planifiaki balobi ke tosala prince bango nde balukeli biso maladi oyo tozalaki na biso boye te tozalaki malgré coincé mais toyaki na libengi awa te bayaki basali traçage balobi ete tozobongisa totia prince mais prince yango batie te ba planification bango basalaki etimoli libengi ya muto bana na lingala mpona meilleure compréhension etimoli libengi ya munene sota libalabala mobimba ambokoti
obeti gauche bimi droite mabenge komisaki na mbadi bekole eza koto soki mbulaka yini likolo pa directeur akoma banga bana batu bobima po nini soki kaka etimuki libengi mwana to soka kufi directeur amemi ngambo babimisaka bana classe soki bakei po mazela eza mabe koto ma eza te koto courant kutu koloba te koto penda pona esandi eza pe makasi po aparta libengi et provoquer nango ba insécurité ce toza nango atobe résoudre ça ma makasi vraiment koto enye bonga nango vraiment to komi suna difficulté ba résoudre ça la mbanzelezo et komi pasi to komi suna difficulté makasi vraiment koto enye bonga yo ba konza mboka batela biso likambo to na passe ma batia kaka ndenge balobaki bakonza ngo balobi bazotia prince batiela biso ka prince soki tolobi kaka totie boye esaki ekokunda mai ezouta mpuna ti boye esaki mpe koza ekue mpe epasuki na miniti oso tozaka na posa batiela biso ka prince ya solo tokanisi te kolela ya bandeko baye koleka pamba te bakonzi engumba mokonzi ya Kinshasa mpe ya mbulamatari ya ekolo bakosala nyonso mpona kosunga quartier oyo pamba te bazali bana ya Congo démocratique lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana Kiseso ezali bongo moko ya bakomune na kati ya Kinshasa engumba mokonzi ya République démocratique du Congo. Tokotika Kinshasa bandeko balandi tosala mobembo moke na ngambo ya Sankuru mpona kotala ndenge kani bana ya Congo démocratique bazali kotanga eteyele bengabe na kombo epe diboko bayekoli bazali kotanga bafandi na mabele balakisi buku ezali te etanda to mpe tableau noir mpe ya kotangisa bana bazalaka na yango te mpasi likolo ya mpasi lokolo ya Congo tomekaki koloba mpona eteyelo epe diboko uta Sankuru na motema ya Congo démocratique tolanda alanga nzembo moko ayemba loyembo mpe aloba te tozalaka na bomengo moko nekolo Congo démocratique oyo bato ebele bayebaka yango te bomengo yango nde motema mabe ndako ya mandalala oyo bozali komona na bilili ezali eteyelo ebengami epe diboko yango ezwami na territoire ya Sankuru kasi botala bino moko lolenge eteyelo yango ezali eloko ya malonga ezali te bayekoli bazali na esika ya kofanda te tableau eyemolakisa sengeli kokoma mpo te bana bayekola malamu ezali te na epe diboko na territoire ya Sankuru soki kaka likolo eyindi bana basengeli kozonga ndako zambi esika ya kobomba bango ezali te motema mabe bomengo ya monene oyo ezali kati na mboka na biso République démocratique du Congo mboka etonda na bomengo ya zamba ya monene kasi tala bana ya RDC bazali kotanga bafandi na mabele pupitre ezali te tableau ezali te balakisi bazali kutu na buku ya kotangisa bana te nzokande Sankuru ebimisa bato ya mayele ya ndenge na ndenge kasi tala ndenge mboka na bango ezali na ntango bana bazali kozanga esika ya kofanda mpona kotanga awa na Kinshasa misolo miye mikoki kosala misala mpona kotonga mpe kotombola ekolo bato mosusu bazali koyiba yango na kimia nyonso basusu bazali kolia misolo ya leta lokola nguba na ekolo RDC makambo ya lolenge oyo komona yango na bituka biso bya ekolo Talentina Félix Tshisekedi Tshilombo azali na lotomo ya kosala manso mpona kotombola ekolo kobongisa biteyelo na ntina te bana na biso bayekola malamu pamba te ekolo Congo démocratique ya lobi lozali koya bana ya lelo nde bakosangola yango omoni tina bakolo baloba te tambola na mokili omona makambo makambo tele kobota na bwanya kobota na ntaka mpo te bana bakola boye esengeli ezalaki mpe ya masolo mayi bapandi sango ya journal télévisé lokolo ya Congo bazalaki na yango elongo na bana ya engumba mokonzi Kinshasa Laetitia Bilepo Botambo akitaki na balabala mpe azwaki makarisi ya boko bana mboka tolanda bango ndenge balobaki kobota ya konyokwama ya pasi minyoko ozangi boye bongali na ekolo Congo démocratique na kubokabwani ya babalani epesi boko basi ekolo Congo démocratique ezala na engumba mokonzi Kinshasa mayele ebele ya kobota na bwanya kolekisa mbula to pe epasement de naissance mikolo miye na yoko ba centre de santé basi ya kobota babebe bazali lisusu ebele te nzambi ekolo Congo démocratique makambo mazali ebele maye mazali kozangisa bana mboka
mboka kimia ebongo kobota mingi bakokanisa yango boni tolobi boye pamba te bapandisi sango ya journal télévisé lokolo ya Congo bakitaki lelo mwazomi na yoko sanza ya yambo ya mobukoto mibale na tuku mibale na mibale yambo ya nzanga na yoko centre de santé bengami boka uta komini ya Masi na kati 5 mapela wapepai basolaki na boko ba mama baye bautaki kobota nesika ena soki bakoki kobota simambula boni yoka eyano alors c'est pas kobota na ngata ata 5 ans parce que ba ona za ba bazana mkie bakola nanu bazama ko vivre na kotala na ba classe na bango pesa bien après 4 ans nalingi mwana nga kola nanu pa banda kosunganga na bitinda na luka pe mbongo po ba vivre bien. Moko ya bamama baye babotaki aboyeki na motema moko kopesa maloba maye solo oyo lobi ete na koloba te na kanda nazali na yango na pasi eyengali na mboka na loba nini ya solo libumu nzala ezalaka na matoi te bana ekolo Congo démocratique bakoma mawa kolela mikolo nyonso bapasi ezingi bango lokola singa ya loketo po elongwa ebongi kokata yango ongambo ya bino bamama ekolo Congo démocratique longonya na bino po atako pasi ezali pe pekiseli ya kozwa zemi basusu bazali kozwa zemi atako pasi ezali na bolingo nyonso bazali kobota bana na bango bana oyo bakozala bakelimi beko lobi pe bongo na bongo lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana na kanesi to bobongisi longo na biso lo kasra sangolelo tiamaki mondongo na mwana mboka Dedi Mujinga Chipamba moko bapandi sango ya lokole ya Congo sombele suka ya bisanga bolobo suka ya bimbele kutinda biso na ngambo ya zando monene ya ngumba mokonzi Kinshasa mpona kotala ndenge tami ba mimbongo bazali koteka na zando ya Kinshasa bosoto bikunde etondi pe bato bazali koteka likolo ya salite esali kosalema na Kinshasa engumba mokonzi ekolo Congo tuambe yango na bililibiye likambo etali bosoto ni ngumba mokonzi Kinshasa toyebi te soki tokosuka na yango epai wapi Kinshasa oyo babengaka yango lobi mpoto moindo lelo oyo Kinshasa ekoma mboka ya bosoto mboka ya bikunde mboka ya salite tozali awa omatakanelo ya balabala Rwakadingi pe Bokasa na zando ya monene uta ngumba mokonzi Kinshasa botala bino moko ndenge bosoto tondi nesika oyo mai etondi na bosoto pe ezali kolumba nsolo kasi bato bafandi bazali koteka biloko ya ndenge na ndenge likolo ya bosoto nzoka nde mokolo na mokolo basali hotel de ville ya Kinshasa bazwaka misolo na maboko ya bateki basalaka na misolo yango nini zambi bato bazali koteka boye likolo ya bosoto ezali mpasi mpe mawa bapaya bayaka awa ni ngumba mokonzi Kinshasa soki bamoni bosoto ya boye bakomona biso te tozali bato ya lolenge nini kotala ndenge bosoto yango etonde mwana mboka moko abetaki lokole na lolenge loye ni makasi elaka bambongo bataki nyonso ekota awa mbongo basala na ngoni bato bavandi gauche à droite bakoteka biloko na bango boye mpenza eza normal te papa eza normal te baluka moya nini basarange mpo balongola eloko mpo oyo tala bato bazoba batifoye de maladi réseau fatu beton toyebi ke bato oyo tie na nsima na ifo basala mosala na bango alors boluka moya nini olandela misala ezosala na ndenge nini mpona niveau oyo te ya solo tokanisi te moyangeli ngumba mokonzi Kinshasa mwana mboka Jean Ngobila Mbaka akobunda etumba makasi ya kopetola Kinshasa ezala lisusu mboka ya bosoto na bikunde te kasi Kinshasa ezonga mpoto moindo mobini ya zoba bapesaka bobele panga nyama ya kolia na yango ezali te na bino banso bozwakili baku ya kolanda Canal Congo Télévision na nzela ya lokolo ya Congo nsango ya lokoto ya Lingala bilili ya zando monene nde sokisi bongo mbanso tolongelaki mpo ya bino mokolo na lelo soki nsango mese pesi bino mbela bopesa matondo ya mwana mboka Olivier Longango Bikela oyo azalaki bongo nsima na kamera mpona kokwa bilili Christian Banzo elongo na Fisto Atunga bazalaki bongo na ngambo ya Masina nzoka nde montage esimbamaki na maboko ya mwana mboka Fabrice Ngudi Kanzenza na kombo ya bango banso na tombele na bino kimia boboto pe bondeko o mabota mabino botikala malamu.